Papa, obuka makolo te, boyiba file temple. Yo na mwa kingese na olosala na mwa changu. Tika marie na bu. Naza koso ekoloma madesu, yo olekisi niveau. Bongo naleki madesu, yo bokoki kolia likolo nyonso. Bolima ezala nde boye. Kasi yo moto ondimaki yango ti asanga na ndimaki mata maleme. Noël. Sala professeur baba aza 3 kilo 830 na nzingani. Bongo yango monene boye. Mama asekanga monoko monoko solo boye. Eh, ye mwasi mandefu boye. Moto akufi ye. Nana akufi awa. Nzambe. Ndeko we. Ah, papa ozobambaka lokola saka bonanga boye, ni likambo nini? Ye Joseph, yo olotaki mepwani. En tout cas sikoyo babwaki nga vraiment kitoko, bakangi nga mpenza kitoko ya boye. Sikoyo nasomba ata mwa C4. En tout cas sikoyo babwaki nga vraiment kitoko, bakangi nga mpenza kitoko ya boye. Sikoyo nasomba ata mwa C4 na nzela Pascal, na séduire Ange Gabriel, surtout que Ange Gabriel asepelane makasi, azalaka kitoko. En tout cas melede ya mwa C4 na nga, en tout cas nanimba te mwa mokie awa, okonimba mpe boye bitinga mpe epai ya papa. En tout cas ase repose ata mwa ndambo. Ange Fioti. Ange Fioti. Fioti Fioti. Papa. Boni pongi lokola bana dokoro boye na Saint Thérèse. Papa, mele vitamine te, na meleka mwa dembo. Na mokoko na ngai ya tinda o. Mana filo te ya suki na o. Oboma moyo osedi bato na lola awa. Surtout Ange Gabriel alulaki ma. Kaka mnoko nani elumbaka solo wana. Eh, papa, boni koko finga pe. Nabi azotinda kuna ya se kuna ya mokili na komi na Kingasani. Oke pa Maria. Epa mama Maria na aboyaka kokaba biloko na ye wana. Oyo aboyaka wana mwasi ya Joseph mosali bamelizier. Ye Oh, wana. papa te, mama Maria na akabaka te. Papa, nini yango opesa moninga mosala makasi me moninga azomela vitamine. Kaka monoko na ngai moto naoloba okita na se kuna ozoyeseka eka mingi te. Mwana ngai azoya, mwana pa te oyo aza na masumu te, oyo alelaka me azoya mokili kuna ya se. Te, na boyi nanga papa te, donc parce que azalaka na mobali ya boso, mobali kuna bimisi. Eke kuna ka sikoyo. Eh, yango pondo ezobi Maria e ozoluka niko kuna eza sinda olaba tiere oyo pondo ezobima esu bien te. Masumu eza mingi na mokili, ayeba nde nini. Eh, Nzambe, pondu nyonso ezobima te depuis janvier ti décembre. Papa, obuka makolo te, boyiba file temple. Yo na mwa kingese na olakisaka nga mwa changu. Tika Maria na bunda na ye olakisaka nga mwa changu wana. Yo mama Maria, yo. Eh, mama Maria yeyo. Mama Maria ngai yo. Eh, okata nga soutien na bande. Bano nyama. Iti nini ye? Tala robi ko bano batamisa misele na nzela maluku. Onge nango. Oti na luwapi na bana komola sana. Ala kata nga ba petita kotala série na ngula novela sikola ko yango ko peso sango. Na vitamine na nga melaki dembo makuna, donc na lele ata te ba tintra likolo. Okobota mwana. Eh. Kala mwana ngo ezali Yesu. Eh. Mwana ngo akobikisa mokili. Aza moseka. Ekuta ndenge nini te yo moko. Aza moseka age ya mama oyo aza motema mabe na age oza moseka vraiment ti ero ebongo mobali no azapi. Ana tela osala kiti ya Jean Pierre. Aza sembe mpe aza yuma. Aza yuma te, bamiloba baya ntango boye asa bakiti bato ya minene, DG Rico Kokoriko sosa mobali na DG Moke eyebi bango. Etalinga te. Oswana te. Eloko eza très important, ngai nala passe sango na age no boye madeso badiota te. D'ailleurs nokobota mwana 8 kilo 800. Madeso badiota te. Ekobota na césarène. Bandeko e okozonga kuna batemela bato ya bakifwamba kifuni. Makasi boye. E Maria nga weleleke pardon mesa oyinda. Na kati ya rouge, libanda chocolat, penepene zamba. Mama enakeka na makelele na nga, moto ape ezopela te. Okiti moke libulu, okiti lisusu libulu. DG Rico alingaka bongo te madesu badiota. Mama alami, mama e, mama alami madesu. Maria, madesu da badiota yango. Ti moke. Libulu e Josefa, oluka nini na ndako na nga? Nauti bilanga. Eh, mwasi ya Maria ntango akomona ngai amema ngambu yo bakona. Ozala nani awa? Nazanga moto tunaka bopwani. Ozali kokanga boye mpo na nini? Ezokanga oza baeteso mabe. Eva, nazali na posa ya madesu. Madesu nini okolia? Eh, mombadu motoki mobi bominga. Eh, ni yango. Bajezota boye Josefa. Ah, Eva. Mama ezolenga. Maria, Maria azwi madeso déjà ya Isikida ateki yango déjà. Tala de ekomi na kovimba. Sikoyo ozovimba ngai asala nini? Bato bakolia yango mpe baza te. Ngai madeso yango eza bien eteka na zikida moto akolia te. Opesa kaka madeso wana pardon. Nzembe mama. Tikanga, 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 tikanga. Joseph! Olingi opesa mwana pake sanga! Ange Fioti. Eva! Ange Fioti. Ndumba mapono! Ngai te nte ngai lieba. Ndumba weza tombela matete! Ange Fioti Eva moto akosi ngai. Ye moto abengi. Joseph! Ange Fioti. Omoni baseo ezalaki topesa mpo na light ya mwana na pate. Tembe babasaka uti lola lola ezala babase. Okosala eti yo moko na mombango na mosali mabaye. Nasala mbongo kosala light te nakosongo wapi? Mabange mpe mikolo otekama te Ange Fioti. Kindumba na. Bino bolingi bopesa mwana pate sanga mpo mokili mobimba ekufa. Azongi na laeti. Omoni azongi na laeti. Tolona nsima kana nsima ndako malembe kezi boni bwa Joseph mama eyaki na. Olobaka oliaka mbila te na se ya nzete ya mbila oke koluka nini? Yosefa Eva. Yo vandi oyebi te. Mwasi wa Maria akomi azemi. Badio te madesu. Madesu ngo na bateli. Oza yuma te esemba. Nani ngo desu ngo? Nabi yango badio te yango te kambi te elingi te banda kofimba na nzungu. Mana ngai ok sasa eza ba jina bino boyokani. Sasa yo mto tambola ndo pesa. Eh pesa ya ndedi ngo ko badio te madesu. Eh la sonde ingali ko te banda. Mama Maria. Wapi madesu ngo? Wapi madesu desu? Madesu. Madesu opundu zila. Madesu na dioti. Ii botingi ngai. Elobi yanga nini? Nalobi nini? Nalobi nini? Joseph Mbayo bisanga songi songi na. Maria. Eva biba desu badesu. Mama Joseph Mbayo Maria. Ivi kutu comment tu comprends par ci par là. Maria. Botika botika botika. Wala kutoka na mwana nchi. Mwana nchi. Sikoyo madesu yango nalia yango te me nga nyokoma likolo madesu yango. Ama toza yuma te mwa mobali wa kizengi oyo alonga bakolandaka ye te aza na problème ya cerveau omoi te aza na problème okolololeti wa kosala nga boye. Moto akufi nakufi awa nzambe papa ozobambaka lokola saka bomnanga boye ni likambo nini? Yo Joseph yo olotaki mepwani mokumbesela moto apese mwana pate. Komona pate kolia madesu ngana nalia yango ata te epuisa ngai epuisa ngai ezali epuisa soki okotuna mpo mona pate soki mona pate epuisa. Bapesa mbali ya madesu lokola mbuma moko te. Alongolaki te alongolaka ekolo moko ya ngai mokotikakota tembe azala zero mwana pate yo nde songisongi olingi ozanga te esika bao bazakota makambo epa na bino na 5 kilo 800 batele malamu. Aza baluku. Omoni sikoyo komi mopesaka ye mpasi nakosala sikoyo ndenge nini? Naza koso ekoloma madesu yo olekisi niveau. Bongo naleki madesu yo bokoki kolia likolo nyonso madesu ezala nde boye. Kasi yo moto ondimaki yango ti asanga nandimaki mata maleme. Nde tokotoka yesu nzela kingasa luka nzela maluku moni so tokokokangama na nzela. Nzela maluku ezalaka bangomba mata. Mata na mata. Mama Joseph. Joseph passe. Bino bakei wapi? Mokonzi ateki lifindo baseli bakomi na zemi azakola bango okofuta te. Un déplacement na obotama. Kotise. Kotise. Awa. Koloba te mokonzi. Sola ngulu. Mokonzi. Mokonzi. Sola ngulu. Bote. Bote. Bota. Pusa. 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 Moto ebimi. Moto ebimi. Inge. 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 Mwana botami. Boyebisaka bandumba na ye denga Yesu Masiya. Bosaki ndumba na bino. Mwana pa te. Mwana pa te. Yango yango nini comme tobe na mapa. Yango yela muka na botemi la muka. Noël. Yango ne boy yango boy linga o. Eh boni boy. Sala professeur baba aza 3 km 130 na nzingani. Bongo yango munene boye. Mama aseka nga munoko munoko solo boye. Eh ye mwasi mandefu boye. Naboye bilamba bebe. Mwana pa te. Bandumba ya bino boseki ndumba na bino. Eh Nadège, tozonga kindumba ya nzela mopono. Ngai simosi ya kokufela bino. Mama eza sika ya sikisa tozongi mopono. Kuluna boki kosaki kuluna na bino. Papa nga na boka manga kimuyibi kuluna te. Okendele ngai simosi na kokufela. Nga nde na boma. Mwana na pate pole nde sala boye. Oyo kobebisa mboka. Oh tika mwana na ngai. Oye kobikisa mokili. Mutu kuzoka soso. Mwana na ngai. Mama komema nga te komema te. Yango nini yango boye velu. Nini musise kemba nyama. La chaîne au parleur vous souhaite joyeux Noël à tous. Akala maluku pardon. Nakelemba ye. Nake Jérusalem, nakobikisa.